C'est regrettable, c'est regrettable. Docteur Basso Dadi di Kambala qui na mutu kalelo aki na lupamu. Banga ba boto la ngokaka. Donc bazana expliquer ya que mutu aboti topé sandambu te $30,000 itikali. Wana 30 tozo bakaka oyo monani ya chiffre minene. Mais sans compter 5,000, ba 3,000, ba 2,000, oyo yaki ba 500, ba 300, 800. Oyo yaki sans compter ba wana. Pona ko tia photo ya dadi munene baboyi o mbongo compte bloqué. C'est la sorcellerie. Et vous savez que vous êtes des sorciers. Vous savez ça. Yonoko utimbandaka. Ola lambet moko na mwasa dadi di Kambala olobake o ya komona na buto aganga te. C'est la vérité. C'est la sorcellerie. C'est le même certain. Bo aganga te. Bo so ni nyoza mabe donc alobate handi makaka. C'est la sorcellerie propre ça. C'est bien bon éviter. Ah voilà. Donc aux aulu la moisson de bandakala. Bon, au profiter bon. Na sala eje ngwaku ma salité na sala bona. Donc sorité allez à le temps to boy na ye allez bo bengani na bana. Voilà mentalité na biso ndenge ça. Et na ba waze commerce waze ko albaki to zaka na héritage mo za haine motema mabe des abiso bana dadi di Kambala bo bengani na ta mwasi na yo vraiment ta mwasi te o kinye ta mwasi ni babi ko mona so ki nusha so ki nanu bo bengani bana siko moko yo wana za hôpital. Donc voilà oye bien eloko yo oloni yango obuka ye moko albaki mavwanga makampo mavwanga pe komona na bambongo wana bozwa mbongo wana bolia na bino bo chasser bana bo kabola mbongo. Mais comme Nzambe azalaka juste, vous verrez Olanda bino. Ah, bolia kaka lia yo libala kutu tala ozo tulana nwana siko zo lingani ndeko tuleli wana o profiter na biloko siko tia chasser les enfants. Et kaza wane kwa dadi te. So ba to super dadi la za mfito che dadi to che yo za mo amsa dadi osande ona e. Ozo mo so za mo na msala siko mibambika odu téléphone ya dadi o mo yamba ondi ma yo ndi mo asina ye. Mais c'est la sorcellerie propre. Liambo wana mais un peu de ma voix ngi ko so na vie o mona. O biso no so la ke la yo kaka o yoka. Bosara boli yo to bala kate ndo za no bala kate ndo nyoko libala batadadi boso yo to boti mabe makasi allez mabe makasi penza et puis to peso bon appétit lia mais yo pour landa ka ndenge wana oye merci tantino mtama be c'est comme on se peut suki nanu shi suki nani obiga mtama be ipo balati. Depuis que tu as fait mon mobali, de a commis moins que rien quoi. De beaucoup ça nous souligne comme une torchon et tout pourquoi. Si on a bien t'as moi en ce moment ça n'anda. Et puis ça na banana bino. Na sengisi na bino ne sino bakana na nanuti. Na sengisi bino so famille so dadi Kambala ba mita mabe. Bo sali non en tout, bo sali en sorte que Apollo na fa pato ke kunda et on ba kanda. Bo chile chapelle ya mona une semaine. Pour ni parce même ana ko mbenga masuki suki mort né suki nouveau né. Yamo wole na chapelle ya mona une semaine. Et longwe bongote, ya dadi ba kunzie na nte mais amuko se décomposer. Car pour na famille na ye. Na ndezana ba dadi asala kombo pas mériter mbongo na soyo pesa wana. Il a fait ça. Tant no kine ba tournage makolo na avance la akuma dadi Kambala bozala te. Lelo asali kombo na ye, liwana ye sali ke azwa mbongo parce que eza kombo na ndem te sali ke azwa mbongo wana. Ezaki kombo yo nokotin. Ya yo nanutin ya tata mwasi te mbongo wana bapesa ki ezaki mpona dadi Kambala bo mérité kozata infronté bozina mbongo wana boyebi na compte bloqué boyebi que signifie compte bloqué boyebi signification compte bloqué te mboboke tia na bino mbongo na compte bloqué toyokeli bino mwa mawa moto kwa dadi Kambala bakuna niveau kodefa $2,500 mais attends bozali na combien pasi wana biso baartiste nano esilité bokomi na niveau bo exiger eloko esala mata parce que eloko bo senga ki Gisela sala na nini na ezaki ndoki eloko ekamsa ezaki ndoki eloko ekamsa na yo kande timutema nzube bozo ma Gisela la na noko ba ele ya utimbo bo ni botaliseni nango na katikata butu botaliseni nango
Eh, on est qui nous doquité Cardozo. Moi ça couffe du mobile. Moi ça couffe du mobile. Ezalakate. Bobeti mabe, bosali mabe. Puis le quoi boni bomo mi takala ba comédien en marche. Tout ça le défilé des mondes de ma famille bien en tout cas à lire to que comme ma prête. No ba no ma pa. Boni ba tel ça mange c'est nini nango. Na tu na. Et loko noko. Non. Est-ce que dadi aya no ya solo? Ngaka mo na. Ya bobota mi mama moko. Pe ake chini na mbonga li ya cotisation. Na no show ye banite. Dadi di kambala ndem tasari ke famille bino oyebana. To ibibino te. Biso yebibino te biso ba komele to yebina nush te to yebino ko na te noko na ute na wapi. Mboka. Ute yi wapi noko. Donc il y a des gens qui vont souffrir. Il y a des gens qui ont passé ko ba tournage na ya mani et là on a ebo mwana. Tira nga kolibon bozala wapi. Hein? Bon mona ba million na kala na sura ba dollar na bosimba ko kala. Yo na noko tunanzimite ke mobanda pesa wata 100 dollars. Ya wapi la zelo wapi. Anzimite, mais c'est regrettable. Au moni yo nanu yo po suka ka bon po amwa. Abala wapi? Oko suka ka bongo. Ne bosali Giselle na bana na ye. Bino pe bo suka ka ndengwa na. Femme di kambala famille a Sony, famille a Sony. Bo misi pauvreté ne so ni banda bo fini so africain. Bo fini so africain. Bo fini biso ba famille comédien qui to ba famille pauvre na ya ba mbongo to aka to zima tambela biso ba bongo na biso to salika boye pour nini to ba to ya pasi ya mama. Beaucoup mo pauvreté ya bino te. Et puis mo profiter. Beaucoup mo pauvreté ta yo mo ko fo mais salaka. Bino bo komi ndeni. Bo komi ka do ko yebi ke dozo asa kombo na ye. Ce qui va dozo le bino non mame awe lo mo sanga mukusa. Bo ko na nenga butu e bi mbasi. Wana ya. Ko kufa ka bo ka mama. Kisi wana ba to ba pharmacie kanga ifo ni ko yo kufa. Ko ba yebi ke ko ya ko ya. Fini la récréation est fini. Mbongo wana za dadi ki kambala. Mbongo ya li so tonson te bo ya so ya mwana nga mwasi na biya ya leso nga se ekanganga bande ko na ba comédien bazwa marche ya tele maposa na mwasi famille ya bandoki ko famille boko nya biso to ko okino ko lala na mwasi mwana kasino na bushi na problème epina mbetu o wala na mbani na yo ko minani ko marche na soki to lali makambo ko mona na butu ko mutu te seki ba ko ko maye bo maye bo ni na bino apo bo masu Giselle. Relax clairement que bino mbolier dadi. Ya ngoma na lobi na malade ba dadi. Ko ba kufa ba ndo. Ba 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 ke maman Olive mutalia ka ba comédie. Ko na place ni wewe. La famille na biso. Est-ce que vous comprenez place ba liwa na biso zo uta. Donc on ça la balobi Ko sali ngole c'est moi. Olive alienga ta ko liba comédie l'intérêt ni. Na lobi alienga te maman Olive na matina kiti na zongi na baluki alienga ta ko liba comédie l'intérêt ni. L'intérêt ni. To diembela na mbonga mamoni. Na biso. Maman Olive comme ça nga bayer. Alianga te après que les bâtiments beaucoup dans l'intérêt na bango te point ngana lo baboy maman Olive za famille te maman Olive za ngali ali ne famille na ye ana famille bele ali famille na ye ko sunga ali maman Olive mon mutu musa ko za na ba projet na ye azake no lelo so na zimbongo na vinanga so na zimbongo na vinanga na sala boye isa bambiso na ya kana kama bandakala na vina eke so na zimbongo na ko aider ba artiste na sala boye alors zo ko sa posa na ko nzamba sali grâce azo mbongo lelo azo aider biso c'est normal bo se play ba fleur bo se play ba fleur banda to za na RDC Congo ba to za na Mobutu ba kama Olive sala na salama nanu omoni mbongo wana za dadi dikambala tsiki tomina mese bio moni mbongo wana soki ka bino bolia wana nde bolia wana ki bo associer Giselle te mama bana zana dada tiki bana ba biki mbongo ne sina mata to bino to la dai somi no nyoto to sala na se awa e futa maka ana se oh wana c'est la veuve ana bana dadi bazana pe moko te bazaka simi bele bo bengani mwasa batu na ndako na butu et na tongo mwana sali crise ana kalembele bonimo saleni omoni kutu mwana na saleni to la sabino ke no biso ba kito to za ibele ko le kabino fani na bamba na nu libela na moko yo na nu yo
Non, maman libéré, voilà. Koseka maman. Ok. Oh makambu ya. Oh, maman soni bola tu Tadi kitamba tukichomna mobala fier. Yango Mobala lolendo. parti. Il faut que kufa kana ba famille oyo eza riche. Omoni siki famille eza riche. Basta. Ba panikile ba mbongo musu. Ezakela organisation. Chiko kulu na lobi eh. Chiko kulu bazaki na mbongo. Metande bale Bakulu ya bole ya dadi pola ni. Ba mitema Yela di ba ko lele ba motel mo chapel mo ya mo boye. Ezala te. Bana on chapa. Atuka yo bino famille ya dadi bo ape ba pauvre. Bo fingi si biso makasi. Bana kana. Ko bimisa biso sa poli. Ota degré. Bango bakomi nde koboma biso mpo bamoni ozo comprendre. ezosala biso mpasi sokutu batakolia eza babiso neti kolia olianga malienga te oliaka batikine babiso oyo asali ku ya minene alie te aya oliaka bato asalelo te ena sens te okofuta ngo ipo kobala ti nano obala te omona nde moninga moni te nzambe osalaki abala mobali ne pa kufa ayoka siko pasi ayoka pasi mpenza oyo esalaka osali yana ondire yaya cousin bazaki presser obimisi na une semaine lokwa Thompson momo bakoti na kati ya frigo babimisa mbangu ba soki apesaki bino batomsoni parce que ayebi ke ya matanga bato bakoyeba kolia bakomela Mais matanga matanga yebima jeudi babimisa babiloko mercredi na butu famille mobimbeya oyo azwi seti karton tomsoni atie na mutu na makile elobi kaka boyo nde balia soso te nani mutu moko azalaki liboso ya congélateur alingi komona bashini kasuba baliko na nsima te bakende kosuba sango ote awa kosuba te okende kosuba kuna poni aka nani de so mutu aleki na nsima afongola congélateur anazwa Thompson de ya bango bino bobi kaka Thompson bino ye bango baorphelin wana ya dadi oyo obwaki na balabala topesi yo 10 ans plus tard omoni yo mabona mutu omoni bana wana basi baobala Toza na mois de la femme. Toujours la violence faite à la femme, c'est ça. Maman Gisèle. Donc Gisèle bazo violée. Moralement, elle est violée. Moralement, donc vous déstabiliser moi si abatou, vous dénigrer moi si abatou, vous dénigrer bananaye, va violer moralement. Donc c'est ça la violence faite à la femme. Vraiment ba maman nyonso baza bisika bipane pane ba fan na biso. O bolinga ka dadi di kambala. Bana dadi kambala ba li banda pour la famille à dadi na moi si à dadi. Et puis bozo makambo pena na motema. Bozo makambo na poto ni to trouver la solution. Ce qui dadi, la famille dadi ba ko ka ko za solution te biso ba artiste comme dire totalement. Donc, vraiment, jusqu'à faut solution et soit parce que to kondi mate banande kuna biso bazala ndenge wana ndenge ba kumotela nisa bangwana le ba ki pas d'être ta force le lo akeboye Gisèle se retrouve na kale mais na mwana ya mukiazo melisa ko kamwe wale kele ba olese ma lewa tandis que ba carton poisson ba carton ya biloko ba nini et kitaki na biloko nyoso maman olive me mele ba conteneur moi ça mo we ba pesi kaka sac ya loto moko ya semoule moko le ba carton ba pesi moko sa famille dadi ba komba commerce na vie na bino bo raisonner ata na vie na bino bo loto ata maman olive na bandoto na bino mais va chercher mon frère Sophie et vous dire que c'est bino maman olive na famille et bata poisi Monde en Barcelone, donc tu peux simboter là bas téléspectateurs na biso nyoso bonandra biso na Normi Barcelone TV et tous en kaka juste pour nous ça musala et puis pour le la bateau bazo sala mabe makasi parce que ceux qui bateau bazo sala mabe tozo lo baté et ça mabe so quand on dit na biso za ko kanga meza ko kanga te poko na ko lo bateau yebi ko finga pe to finga kitoko mais to bomaka moto par rapport musala bato musote bazaka ben politeste ngana lo bela mingi bato o balandaka biso na ba commentaire bo finga kati ono zo finga ba comédie bandoki basali boye na mamba dadi na mona en place muta fingi ndoki te na muta lobi te parce que ba o basali bo za famille dadi za ba comédien te biso to lingana ka malgré to zala na ngote mais tango likam to sangsaka ni fils kata 1000 francs pour na ko se soutenir mais ezo sala pasi komona acte ya boye biso to za batoto boti lelo to ana bana otali mwana mwasi lelo pena boyende naza bona ona ota mambo basali dadi keba bakosala mpe mwana nga na kufi pena na zate boye
badomo outi quelque part babotoli mwana nga nyonso batiki mwana nga bonga alors faut totelemela bino bien avant c'est ça era ngono tokotina mabele te po ngai soko sali mwana adadi te nga na kofufumuka nga na kosituka penga donc vandi pena bomu osumba pena boye na ndako no moni lo nanga ma famille qui sont omoni pena lo na boski zeso pona baterme po to ana kanda ovandi pena na kiva wese boye otali pena liboso no nga comme ça olianga bien na esprit siko soko relia yo mais ça fait trop mal vraiment ya omona qui ba bengani moi ça dadi na 2h du matin malgré des choses na nga matin za qui peut éprouver donc on peut éprouver tisco pena éprouver oncle na nga kufi donc ça fait trop mal teko te oboni boyeko boni ndoki makasi boy bino ba Kongo boni ndoki makasi boy bona ya koteni po ba Kongo ba ebele ba mususu ba komana ba osambela ba mususu ba komana ba osambela oki pela fa mususu sote biloko mo ito zoate ya bana po bana omikie datia na makasi oboko la baleki nete ana oboko la baleki nete fufuta muso opesa bango ba olia mendaka ko futa te aboni muzoba boyeko boni boye uboni ko babiso yo leki so ya so nani ozimbongo no na neni ya da dipe na ba souffrance banda carrière neti le la souffrance fort na vita msumbongo ne ko sumira bana ta place ya olala pongi abike ba ko zanga fufu mais place ya olala ba zanga teti ba okola mais bino mozumbongo na bokofre bokabona na ba poche na bino ma ba poche na etoboka mbongo na bo oliango te mususu ovanda pena bo o sutura na sala moni o comprendre te sili poani na sens te na pesi bi côté les raisons a telle mela ki famille mo bana esi mo meka kutu te bo poussa na kutu te pe mena biloko ya pululu atiki po atala ki déjà de grand makambo ekendela yo mo pe kimia na vie ya mabe lisumu po kota la majisela nyenye okolo bate ngo tamsu bo ma bosko amajise basele bongo eni rolobani na makambo eni ya loba ya mo sa de kezwa ya na sem sabi ende mwasi na ngande femme légitime kezwa légitime tout batie libanda bongo yo anatime des aka passe ya pena passe anatime siko saka légitime bana 5 ba pupole batie libanda bongo yo siko nda kumiso sali be mission ngande mwasi na ye ngande femme na ye nganda loba ki bolingo na ye siko yo bolingo kezo mbongo so ba pe atanda donc ya passe ya pena passe en tout cas vraiment pona maman Gisèle tolingio mingi na no grace ozo la sana ke ozo pena éducation na famille na yo maman na opena na tata na yo ba éduka yo maman Gisèle ozo pena bien éduqué parce que makambo nyonso oleki ni na TV ni na télévision ni o micro moko boeleki na munoko no fongola ta munoko lobi atam komote batukande ba olobela mais je pense que maman Olive Lembe na maman Denise ba osunga yo parce que na maman Olive non asala ngo déjà donc osunga yo maman Olive yo ka pena ko lela na biso ba comédien yo ka biso pena poto ebike yo ka biso to belela ko atozaki ya ko nyimba so yo ki ka ba comédien ba gangi pa osusumuki mba moko donc susumuka pena pona makambo pa dadi na mwasi na bana ezo sa biso pena pasi toza na yo osunga ete osombele lo pangu te mais tebi ki à travers maman Olive osombele lo pangu bana na ba ozabi ata ba ozanga fufu mais c'est important bazo ka place à la pongi pour maman Gisèle azola biso ka combien de fois elle est éduquée azan éducation nini pour akola omona kake azamona mo akola na famille mo bien libala kande commissaire na ba situation azaleli parce que so la na ba famille ba mal à la tête to ba mal à la tête le quoi biso ba oyo na ebité do na buto na mongozo na mama na baga tango etana ba soda ba ye ba coup de tête qui pena la police ya solo to bino mo bo comprendre ka te bo keka côté bo même mongo bo débloquer bo yo pianga pour degré on a na la désordre bo bo kokate mais maman Gisèle la sa pena que elle est mon pe qui na vie ma be qui me pese le gini ma be donc ala sa pena que ba éducaye asa pena éducation na le roi film no o to sala ya femme légitime donc ala sa pena que asa femme légitime pour azu maîtrise moko boye na biso maîtrise moi ça na ngana na zo ngote ngana na zo ngote asa pena na maîtrise makasi mais ça fait trop mal en tout cas vraiment ton option est sengote. Merci maman. Toi pena na sengote tinga pena sengo pena yo mona bona tali directement Vincent lobiye azan akata makamba ngote batika kokota e parce que ya za cousin ya dadi donc ba frère na propre nde basali makambo wana donc ya za na cousin donc ana ata un mot à dureté
Bon, quelque part, on a fait 25 raisons parce que ils ont quoi de famille élargie quoi. Demi-frère. Donc demi-frère, demi-frère c'est trop dur. Famille élargie parce que demi-frère ils ont monté bobotami maman moko, mais papa mon côté papa mon mais maman. Famille restreinte. Ah donc. Donc c'est un peu ça, tu vois. Ça fait trop mal mais on n'a pas le choix. Bobongisa po et ça m'a bien makasi. Bino pe ba famille botikali bolingi na pe batumsu ba o te ba yatika mbongo mo poto kabola to benga na mon et ça bosa soute. Botika mama. Pesa soute. Botika. Po et la ça pena ke dadi. Oui. Et la ça ke dadi ba lié kolia. Ba lié pena kolia ndene on a mo sa otolo ba ke malade on zaki nango ya maladi babandaki na ba levir. So tunya dadi ni levir. O tunya ni. Nga pena ebeka levir na hémorroïde. Nzoka hémorroïde te basi ba police na kata muta otamwa na kata nzoka za. Ya na sens te. Nani? Bali pancréas nyonso basisi on a fufu na ndenga butu. Ba ko saka na sima levir. Ba ki mama miti pancréas da ko beba ya kopola. Pancréas déjà et bebisi bilo akati tant comme na opération comme déjà trop tard. Comment trop tard? Nga ko pona nga vraiment maman Olive. Pardon notre maman. Eza idée nanga. Pona nga. Poli wo eza lango la loi de la nature. C'est ça. Liwe eza normal biso tout au leka na par là. C'est ça. So lelo yo ki comédien kufi. Maman, est-ce que on peut s'organiser dans bureau na yote makamu nyonso bureau no mo eke cimetière et ba tante et ba catafalque tout et tout so esengi ya komela ya kolia famille melata bouchon maïté famille so ke fandi et mon aka ba papier et yé déjà vous futa ki morgue vous déjà place tout et tout donc famille a so aka ba papier permettre biso que so que la fille dans hôpital ba pesi ne parce que ça déjà payé bon la question na cimetière ba pesi ne parce que ça déjà payé tout et ça a déjà payé na organisation no maman famille personne au niveau sala makamana na ndela bango baluka pe mbongo na bango na ndenge na bango po boye na yebisa yo mama ba famille misusu e rekotela ba comédien bana bango banganga bako bakela bango maladi ba yebi tozo 40 000 tozo 20 000 tozo 30 000 donc ba comment sacrifier biso likola mbonga mama musala na ye na pasi ba répétition nazo ke tomto zangi pe mbonga tika to senga tike ndoko ndeni tanga mwa 1000 francs na dierep abuna na marque na etango sala kombo na ye lelo mbongo ekoti allez bakomi ko apasi biso tomona matoi vraiment mama nga wana eza mpona yebi olandaka biso mingi eya proposition na nga mama soki moto akufi pozwi makambo ya bino moko bosombi cimetière bofuti moke boluwe batante bakiti biro na yo esala makambo nyonso famille ezokaka bapapier c'est ça soki ozwi bapapier ezala bien ezala bien mama eza bien nani yo sala nini na bien on va na téléphone ka aide sur WhatsApp tata osola bango ba sera mukolo kufa bazwa mbongo makaboza na téléphone ba bayebi ngo eza pasi o tourner bo ba ko pesi bo ba ko finga solo commentaire ba ndumba na tidadi ba benga escroc ba qualifier na bandela nyoso ndumba mama finga na nyoso gérant ngo yemo finga sid pai ba sa melelo tanga kufi famille kangi bongo ba pasi nyoso na ba souffrance aleki na mosa ndolo ba mukolana saki azoteka mapa aye na pesa $10 na zomboya me $49,000 bango la bakangi là ça c'était merci beaucoup Barcelone balandina biso ya Barcelone TV. Bon en fait maman nga na minute eza ko yinda famille de Didi Kambala babengani mama Gisèle na bana na butu. Parce étant que yo star comédienne, ya dadi akufi. Famille na ebite baluli mbongo to baluli Thomson to quiz. $5 avec 50 cartons de la mer, un peu de cuisse, semoule, bon, sel. Nyoso on attend no batu no ba kundi mo weite ba si ba fongoli si ba boutique ba misu ba fongoli si ba vivre frais mais c'est pas gentil obi ke bino ba ndeko na biso ya basi to ba ndeko na biso ya mibali o bo bala biso na ba famille bo aussi ça biso petit lelo yebsa ka ko mimi marie-toi épouse-toi ya boy so na kufeli famille mo bola famille a pasi ba yo tika mbongo $35,000 c'est bino trouble bon moi que so bito kabola na miso moi ça mo wei a tia biso malaise mais non c'est pas gentil. Même je blague, mais c'est pas gentil. Ala libanda na bana. Pas même une semaine, y'a dit na mort dans le cimetière. You get une semaine, pas même une journée demi. Eh! 22h, bobengani moi si ya moué na bana na maboko. Azana bébé à 6 mois. Oh là là! 7 mois. My God! Et en plus, ça c'est quel genre de famille ça? Famille, y'a on a ça na ba famille na biso ya ki mobole, obili ki mobole ya lisumu. Na vifo bundo za na 100.
bafana poto babeke seke famille leki yeda dipo bebeke maman Olive oya na mbongo la maman Denise bafana bozam nous a raison moi je vous appuie ce que conseil nous pesa maman Olive atika na eko ya na babiloka tomso pa famille comme mabiso parce que ngape na loba après na loba na kanna makasi na famille dadi c'était pas maman sociale maman lingaka tenevi que maman ocheki mais maman mais sozo pesa réduire un peu de réduisement réduire to poto na yo ils ont troublé ma famille. Ils ont troublé ma famille, maman, réduire tôt. Tôt et épaisse, ils ont réduit. Tala maman salami. Ce que bon na ngai, on peut ça conseiller ni na ba famille qui sont On a yé baté qui sont oh il faut. Sans ça ba kese ni famille ba di bazaba on a qui cité mais ba ta passe. Té, oh comme qui ndoki. Té baba, té au moins qui mobola. Na ki ndoki lo mo bala manzila mo. Moi mutu so za mobola, au luka simba azandoki. So c'est rien concis. O yeba magambo o salate. Tala Webi yada di ngana ntimike ba woyi bakenda libela. Yada di bimera bango. Récupérer mbono $35,000. Ba bengani ye ba lobeke non, azwa mbongo a garantie à survivre. Oh. Oui, moi j'étais là. Moi j'étais là. Oui, vers 22h. Moi j'étais là passant. Ngaza fi en bilan. Non les gars on va pipi oh ba bengani mo sa dadi nga oh zela na papa na kitana tala nini eleka. Na kota be moi sa zo lela na bana. Merci Nabayo, parce que moi je vis le président de ta force, a mis mon bébé, Gisèle Aoulela. Bosseli bo pouani. Si vous avez $1,000 ou $2,000 pour payer ça sur ndaku, azam moi ça au lukana ye. Si vous avez bo sa biso boye. Hein? Bote biso ni basi. Oye psanga mimi marie-toi, épouse-toi. Toi mobile na kufa. Bo ba toi passe. Moment que na hotelengana. Moment que ça passe. Botiki mo sa batu na balabala na bana mbongo ezana tala ndeti maman Olive soka leka keneza pona ya dadi akufaki ndeti aveni on aveni mon pono aveni yo na ko mon pono mama nga yo lukani kuna mama Olive nga yate to bato ba kinotika ba mbono ba ngaba yate so ba ye po ye dadi ba ndo sepelisa public ye dadi ba bilo ba fan bo finge to ve masumo zwimbongo omane sika ba veri mbongo mbongo esa ba ngo trouble ba ko kabola te bilo ka so mbongo mama Olive ba comédien ba panzanie di kola mbongo mama Olive siko famille ba panzani famille ba moni ke so ba pesi mo sa mo we ata 2000 on dit bon ça perte on a perte mémoire na neta perturbé siko bana wana ba ovanda wapi bana wana ba olie bon peut être ba comédie charge boy batali passe ya bana tende ko na bino penda ku $5,000 compte bloqué non na mona te compte bloqué dans 3 mois ba bisi maman Gisèle ki akende mbongo ezate mbongo nyoso ke na matanga na katafat kinini bino ya chapeau pape chapeau pape tala chapeau pape ba tele biso wana ata ba benga na di nouveau né moi maternel na ikoti wana biso ba soso pesi mbongo na biso ba louer ba katafat neti ba femme association des femmes artistes les amis de Dadi Kambala bon moko to pesa mbongo na biso ba katafat ba contribuer ba mbongo tiko ki ba 2000 wana ba futa na marti mbongo ça se bo pesi 1600 bo bibino wana mbongo te mbongo bo tiena compte bloqué bo gentité hein dotier de kufi famille pesa ta 100 francs te ba pesa l'autre ba ngana beso ba zo mbongo na balia mbongo mo wei balia ngo pa pambate à la prochaine occasion bisous bye. Bonjour. Bon, point de vue na yo à propos famille Dadi Kambala, nde ba bengani mwasa Dadi Kambala na butu makasi na 5 bana na maboko. Et tant que comédien pour na yo conseil ni no pesa na famille Dadi Kambala na acte basali. Premièrement, nous sommes déçus, nous sommes comédiens et puis nous sommes tristes et ça livre vraiment passe makasi. Ça fait trop mal au cœur comme on a fait. Et bien mais ça livre pas même une semaine. Ma réaction pour la famille et puis c'est un thé pour la famille Dadi Kambala. Na una kanisa kitango baloba ki likambu ba bengani mwasi to kaseta msusu deuxième mwasi mais mwasi actuel na no vivre na ye o ya dadi akufina maboko na ye et puis na bana obinu boyebi bana ndeko na bino otu kufa tamsusu ki ya dadi za la ki envie bon aboza mbongo na obo welela te siko na absence na ye bozimbongo puis bo balokeli mwasi na bana c'est pas gentil conseil ni no kopesa na bango vraiment parce que bango baluli biloko ba yebisi mwasi ke non bongo nyoso tozo ke cotisation esili et bela bongo ya ero na ngai pesa no point de vue na yo est-ce que ça sens bela bongo esila moi ça mon weyezo ta sans fanté conseil apesa bango ezate parce que ba méchant ba tellement méchant na acte ba poser méchant plus sorcellerie bah oui plus sorcellerie ne ka lobby ba vraiment ba méchant. So autant dans nos organisation matanga l'onia malonga au bango bassin na matanga. So peut-être tout l'année bien na day va dépasser pas même $1,000. Donc baza vraiment méchant. Un acte va poser comme ça la ko bengana moi si ya moui et ceux qui na 23h sur na heure ni ba bengana ki na bana. C'est pas gentil pour na intérêt mbongo.
mbongo eza mutu mutaluka yango. Donc Dadi Kambala asali succès, asala ikombo, asa star, asali makambo ebele na monde ya théâtre, pour na théâtre ya Congo. Ba résultat boya peli wana c'est choquant. Ils ont vraiment pas si tozolo bana ba passe na mitema ma famille ya bongo. Ils ont la pauvreté. Ceux qui a pas la pauvreté tolobani. Pour ceux qui bozaki na ba moyen de vivre, soit mutu na mutu na activité na sala. Bonga bo wela mbongo wala te. Mais tu bo wele le ngo l'activité ceux qui nzala na bino, qui passe na bino, ya ngo bo moni bo réagir bon. Mais c'est qui baleki. C'est vraiment triste. Ba to balobi ki baleki. Nzambe a juste. Nzambe a juste. Nzambe aza juste. Moi si wana aza mutu autokufela Nzambe attend qu'on na makomi Nzambe akomi que il est le mari de veuve, il est le père des orphelins. Parce que moi si wana aza veuve, bana na baza ba orphelin, obino bondimi bosala ba mabe, bobenga na bango na air tardif bongo. Bazangi place okeni. Nzambe ana kuta na bino. Amen. Et puis Nzambe aza responsable, Nzambe aza juste. Ceux qui me lokasi na mbongo wana beaucoup enrichi ba poche na bino, na bana na bino bobota beaucoup la bango te boboko la mbongo o ya cotisation dadi. Nzambe aza juste mingi ya koloba ya te Nzambe responsable. Tozaka na 2020. Tokoma 2021 toyoka ka famille makambo ekomela bino. Ti ata yoki tokete, mutu na biso esa kufiti. Bo ata bango ba kufi biso ni. Nzambe juste amona bango. Akuta na bango na nzana bango na o bango basali. Amen papa Hiro. Tozaka choqué. Moi message ya soulagement pour la maman Gisèle au Lobanene. Maman Gisèle, sois forte. Nzambe albaki na toutes les circonstances to remercier. Je sais que tu es tellement triste, tu es tellement choqué. On vient de te briser les cœurs parce que premièrement on perd de mobile na yo, deuxièmement on na ba acte ça boke famille on ba na dégager et benano ni bifa na maboko. Na mbi ketam suzo situation ozoko gérer ngote, circonstances ozoko ko gérer ngote. Mais on sait na yo za la kama kasi Nzambe yaza mobile ba vivre akotaka na yo akota likambu na yo. Donc message na ko passer yo ceux qui fallait na encourager soit na fortifier message na ko peso ya mwana tika Nzamba bundela yo tika Nzambe azo place na vie na. Donc c'est un peu ça. Amen. Bonjour maman Barcelone. Oui, à propos de ma caméra, tout le monde Dadi Kambala Koufi, famille Bengani Mwasi na yena bana 5. Avis na yo, conseil no pesa na famille wana to message ni ko lancer pour na famille ana. Baza bandoki. Omoni famille wana baza bandoki. Bangonde penya mtu baboma Dadi Kambala. Bangonde penya mtu bakotisa ke maladi wana liboso zaki levir ba bombe omoni ndoki so azo pesa mtu maladi abimisamba mwa maladi te. Alingana maladi oya tie wana elia yebongo na sima na ngoso mutakomi na suka ya kokufa nde babimisa maladi. Do bazwaki maladi bakotisi na suka ya liwa Dadi nde toyeko bimisa maladi zaki na motema. Baza bandoki. Qui n'ont pas cité un ndeko na bango akufi. Ndeko na bango alali na mabele pas même 2 jours. Mutu bakunda ke vendredi, dimanche na vers 22h 23h bobengani mwasi. Est-ce que bozana mawa ya ndeko na bino? Ata bolingi mwasi te so bozana ba problème. Ou bien bozaki na kanda mwasi na bobana wana. Bobano yaya na bino ndeko na bino, noko na bino, mwana na bino atikeli bino. Boyoki ata mawate. Boyoki ata susite ya kobengana ba felin. Yako benga na bango bwaka bango libanda mwasi aza na mawa na pasi na ye akufeli mobali na ye po alela mobali na ye ifebo pesa ta 2 mois bongo mbongo o nyoso to bino bozui o bokoti so na compte bloqué balobi silio na matanga za compte bloqué mais ni tu babi ke mbongo sili ba mbongo sili mbongo wana zaki ya bango po basala ngo feti to zaki mbongo o ba pesa po bakunda Dadi est-ce que zaki mbongo wana ba pesa bango po famille na bango ata $100 pa mabasimba te donc mbongo liboso na vie na bango yango wana ata $10 o ya pa mabasimba te nde baza ba famille ya pauvre ba famille ya nzala na nzela na bango nde to banda za bichafu mama Oliva ngaya kuna Maman Oliva yebi bango. Soki Maman Oliva kota ki na venu wana eza pona Dadi Kambala. Bango na biloko ya kolia, ma Denise même. Na biloko ya kolia, ni tuka combien kota ki. Atanga na famille na ngaso na kufi, ebe mena so bakeko kunda. Ba quartier ba komela bière, ba ta quartier ba kokanya bango Thompson, ba tie ba na ba visage unique. Na biso tokie kuna tolia ta Thompson te. Oh yo silike po leki te. Ezela te mama, na siliki na nyoso, na ndenga ba bengani mwasi na biso. Na ndenga ba bwaki bana libanda. Eza kitoko te ata Thompson na pa mao ya kokata na ke bana quartier bozoya po bozaki elongo na biso bande bandeti na suka basali yango te ebembe bande elala na morgue ti na nde toke kokunda ata kafe apamba tomela te
biloko wana nyonso bazwa yango bakabola noko aya azwi une partie papa leki azwi partie tata mwasi azwi partie ondire ya bango te balobi bona nekala mingi te bango mpe baboma biloko na moya bona donc omoi ngako na ngai nafinga mabe po ezaka internet na ngai nabimisa mpe na bibembe na bango bakufa bibembe na bango bakufa lokola babomi mese bio mpo bango batika korenie bibembe na bango famille ya dadi dikamala na fingi bino bibembe na bino boluka nga bokozwa nga bibembe na bino mbala tuku sambo na sambo na fingi bino na pasi oyo bino bomonti biso tolali te na ba 23 ya biso tookende mbala moko mpo bobengani mwasi ya dadi dikamala bibembe na bino nyonso tu bana na batata ti na bamama bibembe na bino bokufa bokufa mpo boza bapauvre boza bapauvre ata tv pambo botikeli mwasi te na mbongo garanti bozwi abotela bino banete bana wana oyo dadi dikambala titi seke bazalaki binemi na maa Gisèle babande kosola na maa Gisèle siko maa Gisèle aza mutu aleka aza mpe famille na bango te bongo susi ya mwana bango akufi susi ya mwana bango oyo nanu na nini kuna eloko batiela biso eza lokola nini ya kiriku to bapesa kiriku kindoki atanjo batiela biso jamais bakoki kosala yango atanjo wana ata na quartier na biso nga Karine putuso na kufi bakotia yango te na mona ngo pete bana na botama na ye komona oka na bemba ya dadi dikambala eza soni pe mawa azalaki négligé azalaki négligé toloba ti na famille na bango bazalaki na eloko ya ntima bazalaki kovanda na ye na ntima oyo bakongo balobaka ntima donc bamanifeste yango ta moto akufi donc ndenge oloba boye na mpasi na mitoki oyo nyonso na obimisa bibembe na bango nyonso nazofinga bango bofongola image oyo bopartage yango partout na fingi famille ya dadi dikambala bibembe na bino po mpasi oyo bino bonyokoli mwana mwasi wana mbongo combien soki $30,000 ata $10 babi esili o ata esili ya bango esili ya bango bapesaki mpo basunga dadi dikambala na matanga na ye ndambo ekotikala bapesa pauvre femme wana oyo akufeli la veuve veuve wana oyo akufeli mobali bapesa ye bango bakomisa yango ya bango biloko akolia bapartage chambre froide na bango bakangi yango chambre froide nini bloqué osomona chambre froide bloqué biloko ebimi te ata Thompson ebimi te mbongo kuna mpe botiango na compte bloqué ya bino bibembe na bino bokufa mbala tukusa mona sango na fingi bino Barcelone TV panza image oyo panza yango po lelo nde toza boye so tosisi tournage tozomatela bango kuna makambo eza ya koyinda abalobi famille dadi babengani mama Gisèle na kati ya ndako na bana babeke mbongo matanga bazoki ya cotisation nyonso esili mama Gisèle na minute oza libanda na bana lali libanda na bana mpona yo etaki ozalaki mpe comédienne otourna mpe na ye dadi conseil nini opesa ndeti na famille wana acte basali est-ce que eza normal bafamille ke sonson nzambe famille wana nakoloba mingi te na obenga bango baza famille égarée c'est-à-dire baza bacomplexé famille moko boye basitukeli dollar complexe wana esali bango pe bazaka na $, babomba pe $, mikolo nyonso barenie pe na $. Ata linga tinda lipa pesi mwana zwa $, changer somba lipa bato quartier mwana mobe basimbi pe $. mais ce boye bateza pasi pe na mawa $, wana solo osimbi yango pona ye dadi wana yango mona pesi na ya dadi raison et paix à son âme anda babutu moso to fande obinga na famille te famille na kaka biso yo emonani lele oyo lelo opana ndimi ke oui ya dadi azaki na raison azaki na famille te bamusu to mona bango kaka batu po azaka mutu maana mutu maana bongo te mais bolimbisanga na fingi te mais nazoloba o eza juste so na tai na famille na moni bato be ba na mitu me ba na bongo te po mutu aza na bongo mutu aza na motema nzamba pesi akosa makambo yo te ani boninga ko kimile péché sur péché likwa biloko mokili bozo biba na basiti bobala te so pe bobala eyela bino so bibala bino bakufa te ba okufa ngaba na souhaiter mibala bino bakufa fa bino pe na souhaiter lisusu so mbala bino bakufa ba famille ya mibala bino ba onyokola bino plus que bosali Gisèle na butu makasi Gisèle za mwasa dadi so bolinga ki même Gisèle ngote to loba mais bana ba makila na bino bana Gisèle ba makila Gisèle te bana mazaka na Aden na tatati Aden eza ya papa dadi oza nzoto bana wana e na moment nini na butu e bandoki ba telemi babandi ko loka bino bo livrer Gisèle na bana so ka mwana dadi oza maboka Gisèle a kufi to kanga bino bandoki parce que bo livrer ki bango la nuit quel que soit le problème il faut être la tongo etana bozo kanga ma Gisèle
azwaki mbongo ya enveloppe ya bafleur. Est-ce que idée on est à repasser enveloppe na pesa fleur ezaki idée na bino? Noktu na bino no ezaki idée na bino. Ezaki idée ya biso moko bato théâtre to fin to bi ah ba fleur ngo pele kaka nango ebele. Suka nango ebwaka maka. Kaka bato bateka sur fleur ba yaka ba ko zongo sur fleur ba arrêter ki yango lisusu. Donc ba ko li un fleur moko mbongo mba mi balé. Ah, il faut soutenir moi sur atikali. Tala bosala bobozong saboué. Ba enveloppe maboko na Gisèle Pamba, enveloppe paneza na maboko Gisèle T. Ba mbongo neza na maboko ya biso moko ba communauté to saki programme na biso na oyo AFA, association de femmes artistes. Bazo sangisa ba memela moi na bomoka na bomoko plutôt. Nyonso to sangisi AFA bomoko na mbongo ba sangisa ba memela moi so na pratika ko survivre na bana. Siku bino likambu nini? Ebele mbongo bozui. Moi si angani. Mama Denise Nyakwere aye atiki. Motema pembe moi so Angelo basukola na miliki banda lola mama Olive Lembe aye apesi. Eko kika raté. E bongo biloko kolia. Ngambo nazaki présente. Car toi biloko ekitaki kuna. O balobi ndeti bembe dadi ebi ma vendredi jeudi. Mercredi na butu famille mobimbe ye muta mutaoza par na ye. Oya te si carton na mutu makile so tangeti na style. Likambute. Ngala zaki jou biloko yaki. Biloko liboso bimaki na lupango nezaki ba vivre free. Oui, bazo kende nango kaka botona neka lobby. Kokina biloko o dokete na chambre froide. N'abi chambre froide oti lo soki ya commune ni batia ezoye banate. Chambre froide bloquée. C'est quoi chambre froide? Basate batia chambre froide bloquée ba msango après une année. Pour ba liba ça cimetière d'adina une année, de ba msa biloko ndi batia mbongo na compte bloqué, de batia biloko na compte bloqué mais ça lit bien. Soki ba sali biloko ko na chambre froide bloquée, c'est que tout on do sala bongo. On a fait comme ça dans 2 ans, noté da biloko na chambre froide bloquée. Ah oui. Pour dans 2 ans bimisango. Mais ça la mawa moni nazo bisa bino. O lingi ba sala hotel. C'est ça pe moninga te. Na lola na li felo to vivre na servante kufa o to sala lelo et rattraper biso lobby beaucoup ni dadi ki to côté nga za mwana mame waso mama biso ko fi mokolo 82 ans mais to ke cimetière on soit ko apprécier babi beaucoup no mame waso c'est 6300 tant ça pamba to tiaki mutu to apprécier aki tout le monde ba matanga mame waso bango. En tout cas, blague à part, sans vous mentir, même à ta pote, même à ta chasse, maman mo bangé, ou baki mo bangé, assez assis là, mais mon toit assis là, à Kundami qui toko pour famille, n'a pas dit mon thème, polele. Bon, on a souri qui n'a famille, pour ma mère ou asso, hein, to Kundai n'a pas honneur naïe, mon tout sera koufi, n'a pas dernier hommage, n'a pas l'honorer, n'a rend naïe, selon Moussala naïe. Mais mon dollar, n'a pas bozagi nango. Bozaki nango te, posi bozaki nango. Je crois que bandé d'ailleurs ando bela sali presque une année na maladie. La traité qui était point. Opération ça coûte. Mais maman de la paix au moins que comme sorcellerie ba famille on peut comme koboma biso pour ba lire ba tomso na maman Olive. Ngakutu wana kutu ko ngala zo sakabutu moyi. Soki maladie wana dadia kufa ke maladie nzambe, nzamba zo lokumu. Soki taki na famille, bo kotela kiye, bo ba jisi nzambe za mopanga et telema. C'est que ban vie qui matanga pululu. C'est que oui, tant que malade de des années robika mais ba kena butu ba mati 6 degrés, ba fini mbuma pour ani ba zoapé, bozui kasi, bozui, bolia, botonda, bomela, borenier, ba on a yoki ba soupçon hein, ba on ba voyager na mbongo ba meka. Avion ko sala crash ka kicho yo fande crash sanika on est si loin nous yo kicho kwei li dusu, ba kende. Loko bo envia ka Chine, bo envia ka Dubai, coronavirus pesa. Okende. Okende bozo ba coronavirus bo suka na ngokuna. Siko maman conseil ni no pesa maman Gisèle, hein? Ou lundi c'est ata muke parce que une femme blessée comme Gisèle na minicho. Makambo yo nazasi maman Gisèle so azota l'émission alors maman de la pas na raison. Na prévenir qui en bien avant. Lokwa musala nzambe. Na ebisa kenga obi pour le moment. Mi mona sikoza yo moko tata yo mo mama. Absence ya dadio za mto boko lo bana te. Ouais. Tellement quoi une femme forte. Bunda ba no bakola. Lobby. Bazali pa moli pona yo. Na nzaki bien avant ami mona za ye moko. Siko ndenge ko ibo ayo kana ku pasiter ta la Gisèle. Mama ebiso ko kana pasiter. Ko kana pasiter. Bunda. Et siko telemeli mona ko telemeli yo moko na bana yo. Apa nzambe na sia lisungi ezate ata biso ba comédien to kokango te
lelo toye parce que moto ndape na charge na ye moto ndazo bunda na kwa lelo na pesi bana lipa mais na luka pe na pesa yanga le choix est clair yo moko siko telema bunda na yo baba no batata mo sama maza bata théâtre batata leki ngo bata théâtre batata kulutu bata théâtre famille biologique batata bana no ezate so bana ba beli yesa so bata théâtre to bunda atami famille fan to ko tsaba Titiani et Salema bana bana za retraite ma fana mama fanda ko tano suko za no elenge mwasi dans ce posa bible bi il accorde un espoir pour ceux qui vivent ozana bon moi eliki atala kolisi eliki no koma mulai lobi nango on sait jamais ni nzamba bombeli amen conseil na pisuka yango wana amen c'est ça ouais donc ça passe yango moni ba makamto mona mokili yo donc ça penza passe makasi mais c'est lié par la biso aki asaki mutu moko oyo donc elikaki na famille na kindeko mais romona que mutu atiki biso même pas 2 semaines même pas 3 semaines bozu mwasi na ye na bana bozu bobengani ye ate kolala bande pa ya ndako oyo yakanaki te kolala na bana na butu wana ebongo soki na nzela wana aza koleka boye lelo okesasa na biso eza bakoluna akandi ye baviole ye to bazwi bana wana bazokisi bana wana estce elinga kosala bino so esengo eza pasi yo na biso bino avana loba likambo ke yezu mawa yezu asali bato na mokili me bato bamona mokili balingani te bolingo eza te ndeko na ngai ye mobali akufi après mikolo nazwi bana ye na bengani na mwasi na ye soi-disant noko utaki mboka soki aba lolala na mwasa dadi mbetu noko pe noko toke pa zonge pa noko na mboka basi bazate ono makala boye yo dala na mwasi na yo te alors yo tiki mwasi na mboka oyo sote ba moko oyela na mwasa dadi soki na mbetu moko est-ce que ça normal bo sambela nzambe te ese biloko les biloko kala so za makuti na bino boluka moye bo ngola biloko wana parce que c'est normal te donc tout le monde siko bomeli soye pona mbongo bozui ba biloko olia oyo yango bomeli soye bosala le côté parce que tout est vanité bosala le côté parce que tout le monde doit partir si bosala ningo la premier micro bino bokende parce que boso sur la teke non nzambaza na mokili nzambaza li bolingo wana donc doka boso la teke nzambaza kana mokili bino nde bokende anzambe batsa na tembete nzambe akote na tuku biso bana na ye bokende comme ça c'est le même l'élection peut faire quel moment que nous parce que vous avez monté mais vous avez bolingo yo nanu so nanu ozala motema moko na yebite yo mwana mwasi ozala lokola motema moko lokola na yebite soki dragon ozala lokola motema moko soki ya bondoki ya motema mabe ya na yo mobali soki tomi na dans sa honneur à famille na bino yo ke na ko kote la soki la famille na bino tira nanu sila kangi yo motema be pa tu nyonso oza mwasi ozo sala moninga lelo oyo sala ndeko na yo lelo oyo lobby to kotala yo moni miso yo igomona pe to mona ba fanti esa yo un jour na vie parce que ça bolingo te batu misusu kwa biso ba artiste boy to zali bato to milongo na to batu misusu na famille na bino to na to sala souci ya dadi kambala koleka bino nyoso na famille bino tout parce que ça bolingo te so ka bozo isike sirika sikoyo na ba lamba tom soro bozo ko kabula akira ndamu ozu fufu akenda ozu lo sazo ndamu kuna bolia na kombo muntu aotika bino pete en plus moi ça mon way bazo pese 2 sacs à semu la pamba moi ça mon way 2 sacs à semu bon na carton moko bana wala ko viva nini 2 sacs à semu na carton moko ya bino mamoni vont beba ki so ki biso te o me mona ta avant ta pemena bino bo soki dadi kambala tembela akota na lopango wana aveni utumbe anga yo sana aveni na nginga fa ba salite utandi kolonguna ba poto mitu zo leka bien te anga yo sana abo profiter la lokola mère aye bozu biloko wana bomengo bobosani pasi ndeko na bino bosani ndebo bifana dadi kambala bana bo wana etia comme na age wana ki mukolo bozata na susi wana te boze la bino pe ko ya bino pe ko ya bolinga ete bolinga dine siko bomengo na yeke na akufa bozo mbongo po kabona bino e ko diembe na gorge bino na komoka mo weka zolo na toko bilipo wana ko
D'abord sosola. Si vous solitez quand vous avez un comportement, ils sont au hôtel à caca. Eh, non. Chaque fois que nous avons ça, on va ça qui tombe. Ma bébé a gagné les capés. Chaque fois que nous avons ça, les gars, ils vont me faire le monter. Nous avons ça là. Non. Soit dit moi c'est qui tombe, mais c'est pas danger. Hein? Eh. Donc là, il m'a jamais dit qu'on va faire la famille, on va faire on se casse. Ça se fait pas. Ça se fait pas. Dans le niveau artistique du vieux Dadi, ça qui n'a pas. Star n'est pas la vieux Dadi. On l'a ça qui fierté à Mboka, la mission qu'on a dit banda via dans la mara partout dans le monde entier. Beaucoup les logo la mona munke boy. Ça, beaucoup ridiculiser matin ma vieux Dadi, te ma vieux Dadi beaucoup ridiculiser monta. Famille va ndoki. Vous êtes des sorciers, des sorciers. Et on confirme ça, nous sommes confirmés à mon ménage, ils sont artistes et comédiens. Hein? Nous avons dit fierté à la famille. Famille qui Kambala, il y a mon toit, ça dit fierté, il y a valoriser famille. Qui? Vous avez mon toit à valoriser famille pour la vieille Dadi. Ou à sa Congo, dans sa famille, pays à la République. Et le logo Sangani, et Congo, vous avez informé que non. Maman Olive Lembe. À se soutenir par comédien, maman, parce que maman est pas comédien, maman n'a plus sur la comédien, maman ni maman. Allez, vous avez clic, mon niveau, il y a mon intérêt, il y a beaucoup, il faut ton lien et caca pour la tout bénéficier, maman, il va rien. Ils ont dit bon, et moi je confirme ça, ils ont bon. Est-ce que plus la famille n'a dit, vous s'attendez un jour, mon maman livre. Oh, nous ne pouvons pas y aller, il y a des vino. Il y a des vino. Et elle avait venu à Yaki pour la vieille Dadi. Pour un artiste, elle a mis quoi c'est ça, Congo, partout en Europe, en Afrique, en Amérique. Yaki pour la minute. Et tout ça, même on a vu ce truc, même la quartier, bazo, loba. Vous avez vu, il a dit, poto, kota, batala, moto, kota, mais maman, il va protection pour la vieille Dadi. Quartier, c'est plus de nous, en tout cas, vieille papa Dadi, ni t'étais tout le monde, maman, n'a nous dévidé. Vous avez dit, on a oublié même au niveau de l'Emobino. Tout le monde a combattu la vie. Ni de défait de l'Iblo, on a dit, pas au niveau de l'Ibino. Famille a Ndoki, famille a Koso, vous avez dit pauvreté dans l'Ibino, pour 100 mois. Notre temps à qui m'a cambré pas papa Monier. Sony, vous avez ridicule. Vous avez ridicule dans l'Ibino. Et vous avez Sony. Heureusement, nous avons pris tout pour grave. Pour ça, nous avons passé qui tombent, nous avons ramené nos allégations. Sony, il y a un propre, à Koufi, yo Sony, Osama Kaba, Béki Sosalana, yo n'a pas bon à commerce, c'est pas fait d'avis. Et yo n'a yo, pendant qu'on bon à commerce, c'est pas fait d'avis. Et les gens ont lancé appel à des fanatiques, tout y a vie d'aller, il y a partout, il y a Afrique, il y a Europe, il y a Amérique, partout. Bon, ben, c'est numéro de vie d'aller, numéro de vie d'aller, c'est pas un nanou. Avec une unité, voix, il y a maman Gisèle, moi ça mon way, pour mon titre d'abord code, pour mon titre d'abord bango, bon, ben, soutien. On a besoin de soutenir la vie d'aller, tout y a veuve, Gisèle, à ben, n'importe quel comédien, à me mettre, si vous n'êtes pas Gisèle, attends ma vie, Tchotcho. Attends la vie de tout son Bengana, plus 243, 89, 52, 719. Plus 243, 89, 52, 710. Son Bengaï, n'a pas mis ma téléphone, tiens pas, y'a maman, y'a moi son veuve, maman Gisèle, pour Solana, il s'agit pour soutenir. Moi je vais le faire ça, et bah, combien tu peux voir ça à bon? Bobé n'a sur le numéro de vie de Diti. Gisèle, Nani, Nanou, on a besoin de Bino, les amours, il y a fait des veuvetés. Et nous sommes dit non, tu viens là-bas dans Bandaka et tu viens ici, oh là, ça s'est fait où? Comment on s'en met là? Ils ont passé. Oui, parce que tout ça derrière Bino. Tout ça, Bino. Derrière ça, il y a une famille biologique. Et comme on a compris que la famille biologique, vous avez des escrocs, vous avez des sorciers, des pauvres. Parce que la question est sur la tout. Et tu vas comprendre l'identité de la famille Nabino. Sony. Pas même une semaine. Ou bien ici, maman est fait, venez vous faire les banda. Pas même une semaine. Ah. Jésus. Ah, Véladi.
Susuki Tumina, moi la maternelle à double raté, business en bongo, ni kambona motote. Tala yo simali wana yo, babengani bana, babengani mwasi. Mais vieux, si comme on dit mon épée manakimia, une zamba azali. Papa ba fena ba feline, mon bana ba veuve azali à défendre bana wana na mama na bango. Soni. Famille Soni. Bon, ils sont la vie d'Adi, cercle à $400. Cercle à $400. Nous sommes informés de tout. Na monge belé soina, maman livre lembe. Apesi mbongo, maman Denise. Apesi mbongo. Et là, ma cotisation ceux qui passent par là. Bon, mbali yango bozi bombi, pour pesa na mbongo ma commerce. Et là on de la bino. Oh, toi, quand ça m'a fait la commerce, on est quoi? Attends, quoi, ça me dit que ça va être là. Et qu'on crée l'autre siphon de malaria. Nous devons santé la mille de mon avis de Biazati. Au son baguette là-bas, il a marqué au tata, on va l'idée à mon assinga. Nous devons bénéficier de mon avis de Biazati. Moi, je m'en vais. Ils ont marre. Ils sont massacrés à $400. Et moi, on va passer, moi, mon méfier. Via polito la vérité, via dégager la martyre, via dégager. Et ça lui passe. Ensemble la veste est belle, vieux pour vieux à la dame. Bon, moi, on a un combo à griffe. Bon, nous, quand on fait veste, on va dire, on va gagner, on va combien. On a un bon bien, on va veste et coquille viété. Moi, ma belle, moi, ma femme, ma belle. Lelo, bana poto ba fan tout, faut comprendre que o kinga kato c'est pas kinga kati ba famille ba ndoki ba ba famille ba lieve da ba wala ba zo interpréter combo ya ke ba comédien no na kinga kati na ko maman on s'assoit ma bébé maman lingi biso na mo livre ba lingi biso makasi et maman na nzamba ti à cœur pour la biso ba comédien ozo rencontrer biso ozo ba passe na biso ata mo ko de maman livre ça so ma bébé ma famille a bandoki bozela totika bino kinaki toi derrière dino monde ko samboya vela dia makila makasi ya kana ba ya kamuna moto de kamuna de ko chatipe tani mama makila vela des oganga boyeba bozela toi derrière dino bozela. Ouais, donc là mingi biso nyonso artiste et comédien toujours déploré par rapport à makambo et commis après liwa ya Susuki Tumina Monsieur Bio moi na maternelle à double raté c'est-à-dire ils en a battu oyo o nenge balobara bazeli liwa ya mutuka bazeli liwa ya mutuka soki mutuka kufi po afuta mbongo te nde makambo tozomona ezoleka na famille c'est pas normal ça mutu nini o alingaka de son vivant bana na yeba nyokwa et puis bino batu oyo bobengani bana wana na palena mama na bango bino bozana bana te bino bobota te boye baka o mutu alonaka yango epa buka touti koyoka lisusu ote bino bozo wanga na ke bobengani ete or verso mso ezali bofandisi mwasi ya mowei un certain nuit alala papa leki kotoyo na soki papa kunutu kotoyo ye na katikati. Est-ce que vous trouvez ça normal? Ça c'est la sorcellerie. Arulala na bino ndenge nini bolingi bosala ye nini cérémonie nini oyo ya lolenge wana ezolekela biso. Oui, mbongo bolie soki pe bozana besoin ya garantie wana bolia mais bobo sanate que un jour bana wana bakokola kokola ya bana wana bakobosa na makambo elekiti soki lelo bana wana bakomi batu bazui na vie est-ce que bakosunga bino point d'interrogation oyo bosali boyebake bisika batu bakufa bakendaka toza babantu toza baafricain bamonaka et surtout na ekolo na bino makambo wana ya trop
esika mutu mowe azali azomona pe azotala makambo bino bozala bozela ba retomber na ngwe koya mutu alela te ba retomber koya. Merci beaucoup. Fate o nga famo lien o mutatie to koti kindo kino po lianga po mamo liver tikira bino envelope na fam ngana okufa te na misa bino ko vende ke bobwaki ba malade bo sali so pona kufa na kufite nzamba la kisibino azaka plafond na okufa te ngana okufa na liwa o nzamba ifsenga ke alobe bo la donja okufa na avril ti avril o na nzamba loba na okufa na avril na okufa na avril o ba liwa na bino bokomo ke bo mabatu bobwakela ba malade na nko po bat ba kufa kama mamo live na mama Denise batinda ba mbongo na bango ba Congo préciser que ba famille Congo te pas biso famille na biso kona ba logique ba tete la ba nango lora bo esala mate ndena yebi kande tozala esala ya ke bala ndongo moko na quoi esala mate na famille na biso esala mate pe au moins biso ba tete la ko tozala lolendo tatu mobola tatu ba bola to lolendo ke mafumbe to lolendo tona sone loro te mais to lolendo pena comment que o ba ke mafumbe ko to lolendo. Donc, si na niveau biso boy et ça maté loba boy moni biso et loba boy ça maté tout tika ko to c'est ba famille on peut basoni tout ça boy et to bon ça lobi na biso pe to kufa po mto tika immortel wa za te biso to le kaka wana nga conseil no petse na bandeko o penza o sali mabe mimi o lobe za nzambe mais nga na lobe tant que ngai pe na artiste famille ngai na makambo ndeso makambo famille na biso esa de loro apa no famille na religion na sambela et simba kote makambo la simba la kile ba pauvre asituke limbo que c'est quoi qui pauvreté c'est organisation nanu za ba s'organiser nanu ba asituke limbo ba s'organiser te pour muto asituke limbo ba s'organiser. Bonjour maman. Oui, bonjour. Ah lelo tout ça juste pour na kotuna on vino par rapport au comportement de la famille Dadi Kambala Oyo basali pendant l'organisation matanga ya Dadi donc soki ko pesa bon comportement na bango mutunyo so aza dessus oyo kozana ngambo na bango c'est que azaka ndoki si je peux employer le terme azandoki parce que Arthur basali depuis ma naissance si lelo natikala jamais au monango longona na depuis ma naissance. Depuis to banda théâtre, bande wala biso bakufa. Tozo ba maserika, tozo ba yokozuna, tozo ba manager, tozo ba mundueri, tozo ba mindondo, tozo ba pululu. To mona makamba boité to ko mona kaka pa ya Dadi Kambala. Donc c'est vraiment une famille autour de bango avec beaucoup de regrets. Tozo regretter ndenge papa Dadi Kambala bima na famille na bino. Fallait pas. Bon mi tema mabe makasi vraiment. Bon mi tema mabe. Bon comprendre que Tristan Ville la grande petit mais costaud na loba pena ba makambo te mais si je dis ça parce que bo pesi batu kanda bino pesa bo yena ba vie batu botse batu mikong ba mbeli pour pousser batu ba n'importe quoi par rapport à vos comportements ata bino moko ezale la wapi moi si ya batu oh non sisi ko la mobali na été avant dina mabele a la mobali na ye pour se permettre bo benga na moi si wana na bana oh c'est que bona susande ko na bino te bona susande ko na bino te parce que ndeko yanga kufa tiki bana na linga kutu basa musika te fona landela bango na sala sana bango na longola susande ndeko na pa bana metongo bino bomoni ata yango te bozubo bengani mwasi botikele kana de bo pose kana na desa ka farido o mama Oliva yako tikele nyoso bozubo kabuli na famille c'est que de 1 olimbisa ngali prison makale zate baloba kaka ngana bank te pour bombo makambo c'est que de 1 bo ba ndoki boleki ya Dadi bo zo mbongo mama Oliva pese ya matanga donc boliaki ye ko boliaki parce que muto azana souci ya ndeko na ye yo kino kwa mbomo pa Dadi na espace à jour moko ya moni to comme vers 10h30 sogi 11h ya Dadi bani ko dégager na mkusi ya Dadi poli Pozo ka mbongo wana ozo olia sko olie mbongo wana ndisi papa sina yo mutu lokola nanu yo ba pesa responsabilité ba pesa responsabilité pa na yo pa ibi ke so ba pesa pa ya mwana kazi ba pesa pa ya mwana mama leki peta ko sama na ndenge na ye mais ba pesa pa na yo moko ndeko ya Dadi oko sisa mbongo wana matanga na nzuta ndeko no mbongo na ye ba pesa ki po na ye yo kufa to tabota la so ba mama Oliva ko ya pesa bilombo kufa bapesi yo po ndeko na yo osala organisation alors comment ça mamu na ndenge olingi ozumbongo na solier
ozane mta pasi, je regrette beaucoup. Hein? Nagi fia lelo, manga mosali za ba fia lelo te. E ba fia lelo te, fia lelo débrouillaka. Yo linga kande kona kufa poza mbongo wana, osa na poche ba no débrouiller. Et so pioti. En tout cas, bosali mabe makasi, mabe vraiment makasi. Bosali mabe makasi. Oh. Bosali mabe makasi, je m'adresse plus à toi Nanou, pour la place au Kenangate. On a place au Kenangate. Na ko pesa adresse davanda ko yepa na ngabwe oyo betelinga ko na la police kende ko na olakisanga place na lela gimbongo wi na ko lakisa na olakisa ona place okena ngata c'est pas normal ya dadi soko la ki cher te pas la bino et pas la place la ki cher azaki cher so la ki cher te pas la bino pas la place la ki cher preuve ki ba pesi mbongo wana pona bino te ba pesi mbongo wana pona edadi dabino de bomona ba kista batu bakufaka famille ba soka ba mbongo bino poko belinde ona mipoza mbongo boto lobani boye ba ke boza bino mabanga te biso soko kufa biso nyonso to kufa bosali makamene nzamba ayaki na ndaku da bino bino sine boza boye bo kufa te bango le ba kufa bongo sa munako biso soko kufa bosoluka ba malédiction ba fina bino ozana nu jeune fille ozana nu jeune ebite so poso bala so poso bota na ebite na bino vino te mais quand même soko bota garder bana na yo parce que bana no ba robota ka soko boti te to supina no balite ça na vie moko bien vie ne faut ça pembe na ba art sabo je regrette beaucoup franchement je regrette beaucoup je regrette yo bengani moi si ya ba tu ko place akei et puis moi na ba moi ça batabimina moi ne malamu tongo etani mbala moko moi na maladi bana kalembele moi na kalembele ouais bana moi na kalembele moi na kalembele na hôpital ba vanti ni bo sala tala moni tolo bela bino ba TV tolo bela bino ba TV alors ndebo continue ba libo okena o ezalo ka mutu mo benga biso pena na ndenge na bino ke boya penza porta ndako na biso po boya ko buka bobo sana te artiste comme les bazebele ba opi bazak ba lolenge na bopi bazak det singa debo so na nandi pa na bino sala mute ba ngesiki so ko tinga bolo ko na obi mananga ipo na kufa kuna te ba kondene nga morte ba kondene nga morte ba vanti de bino esile pa ndeko le bino dadi oboliaki elanda mbana ba te obatikali ko libo no sa ba vanti bo benga déjà c'est tout bo no sa ba vanti Nanou, ozumbonga matanga ya dadi obombi otula osanga mobala ko peso $15,000 po bozumbongo ebele me boleli ya dadi lokwa mwana mukie plus botia dadi boko tia ete toki pasi ya dadi wasaki fierté ya mboka bolele na tanta mukie lokwa ya Kerikou atanta mukie ya dadi boleli na place a bien te toki pasi biso ba komele toki pasi yango na nous wakate ya dadi abimela te siko sali soko to liambonga na hotel na mibali na yo ya dadi abimela yo mais batu so babeki on dirait fia ngona dadi bazaki ya na ki propre te bazai ya na le poso nga ya na nga kufi na ko kana opasi ya bana na ko so bana o ya na nga atiki na ko bomba bango abengani bango pispe na désert pour moi si on a koloba te pour ceux qui nga yo nanu na ngana swat abinu munoko na o lobaki o sekaki tango so kimbongo e panzana pour osa soucia ya na ote ba pesi o confiance ba zimbongo ba pesi yo o lebolela ya na ota na onera suka bo zimbongo bo boli boleli ya dadi na cercle ya $400 ya solo ya so bimisa solo ba moment ya dadi ba mboma ki e bien te Bamboma qui était le même jour qu'aujourd'hui, ma pisse de la selamba dongi. Wana nanu na mbongo. Oui, nanu na mbongo. Nanu ndazana asali dépense ata $2,000. Akobi mbongo msusu. Yo nanu tokuta anote. Esiko sino kuta no simson à la police. Na oye biso kangelo nginanga. Esika na longwa na linette po kande mati. Esika nyoso na okuta no nanu. Oyo sali. Biso to lelia dadi toki pasi. Kolegala ba homo bombi. Biso kuto famille ya dadi te. Mais to lelia dadi tina suka. Mais yo simbongo wana ozu obombi. Ya dadi akunda mi lokwa bebe, lokwa bebe moko boye kutu mbongo moko kutuko to ebina mutuna makolote za pasi. Eza pasi to leli makasi ya dadi obimisa solo. Mais bango ba famille ya dadi bozata na mawati. Conseil no pesa ma Gisèle fortifié na paso ya uti okuta na deuxième choc pour la famille mobali. Eloko nga koloba na ma Gisèle kanga motema. Nzamba kosunga ye. Mama Oliva sa mama bana akosunga ye na nwana akoyoka soni.
esika azali na cimetière mpe tomonaki ete tomoni ete ata miso totikali komona ete biso olinga ya dadi mingi eboyi eza na mbongo nebele ya cimetière so ekwe akoya te place okokenda bapasha na okuna bapasha na bakomela mbongo tozawa okolela mbongo wana tozawa place okokenda bapasha na yo so bokendaka hotel nini pasha na komela mbongo ake Dubai na mbongo mowela osa crash na avion asa crash na avion ya dadi to oki passe bana wana nde balela ki papa mo fa bo vana bana wana ata 3 mois après bo bengani bango nde bona posa bo bengana bango bino kaka 2 jours soki 3 jours soki 2 jours bo bengani bana ya dadi po ni modèle boy ko nanu po no za motema ma yango bota te yo nanu na tuno na esko bota po muso abota osa bongo te na pesi koko bikotele raison oh nga na pesi koko raison koko siko zali na betelo maboko za mwasi malamu ndongo fongola ki miss na mbongo wana po soki koko azali pele ma Gisèle minute et tout côté te ma Gisèle yo pe loboko loba te poani loba ko bobunda bobeta na ta makofo sala ta jido te mama bobeta na ta makofi ko ye nanu wana azolakisa nini azola ya dadi ebimela ta nanu wana afata mbongo wana bwaka ngata kobwaka eza pasi na okokata koloba mingi te mpo na okida attention mati